Je suis désolé pour tout. Désolé, mes fans. Envie de m'isoler, regret. Neti mausolée, na suka mboka. Miguel Niema, solo la vérité. Solo la vérité avec Miguel Niema. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Nombreux, j'ai dit, parce que c'est une chaîne de vérité. Miguel Niema est là pour nous divertir, pour nous donner de la joie, pour nous donner de la gaieté. Et surtout, son plus grand combat, c'est nous informer. Donc, Miguel Niema est là pour nous informer. Et la vraie information. Big up. Maman Denise Nyekerou, la Polga. Miguel Niema. Sur la vérité. Sur la vérité, mais kofinga nde bato te. Merci. Vérité. Arrêtez de vous faire du mal pour rien. Olinga yango. Balinga makasi basala semblant. Miguel Niema. Sur la vérité. Sur la vérité, mais kofinga nde bato te. Merci. Nyema, ye mokonzi ya ba journaliste. Nyema, ye mokonzi ya ba journaliste. Mike Nyema, ye mokonzi ya ba journaliste. Mike Nyema, ye mokonzi ya ba journaliste. Mike Nyema, ya ba journaliste. Mike Nyema, ye mokonzi ya ba journaliste. Tikicha, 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 cha. Cha, cha. Tala ekangi omoni yo mokonzi ya ba journaliste. Bonjour bana monde entier, merci na ba na ba opportunité, na ba partage, na amour, na ba commentaire, na encouragement bo encourager ngai votre simple serviteur Miguel Niema, mosalisi na bino, moto elaka bino info, moto elaka bino vérité, moto asala promotion ya artiste na bino, moto na souci promouvoir ba artiste congolais, asala promotion na bango bien, toza vision na biso yango wana na bandeko ba comprendre te qu'une connexion Paris Vision eza ke to promouvoir ba artiste, to sala promotion bien ba artiste na biso parce que bango ni bazala ba star biso tika ba chroniqueur. En fait c'est ça. L'autre on a réel plaisir de recevoir Blanc Pater Machimbele 612 Gelo Boussol Coco Swing 565 parmi les meilleurs animateurs to betene masolo. Merci ba partenaire tout au travail na bango Tracy Mbeleng Elenga Congo Raf Ngindu Congo di Raf Ngindu Congo promo Congo di Zidane Fikula A plus 243 Ali Sala to pesi bilombo to partenaire tout. Merci na ndenge bozo tia biso pour pour la promotion pour to passer message des artistes na biso. Et puis merci la page Facebook tout botia biso Santo Senga Santo Yeba, merci beaucoup na bato balanda biso. Oui, merci na grand prêtre Evan Tumba na kati Anvex, to sala na bientôt pour la libala na Anvex. Donc merci na Evan Tumba pour tout. Et puis merci na Guy Baena, colonisateur de la SAP, moteur maman Sylvie Baena, merci pour tout pour le soutien. Merci na maman Philbertine Samba, moi c'est docteur Samba. Merci na Guy Ewa, mon konzi ya double ville congolais moko aza mon konzi ya double ville ya Guy Ewa, mon konzi ya Lyon, mon konzi ya Grenoble. Donc moto longola ngo azati mon konzi ya Guy Ewa. Merci pour tout, merci na Bouve Moyeni, merci na ndeko tout. Au bon na biso Gelo Boussole Blanc Pater 612 Machiberi, bonjour. Bonjour Miguel ma papa solo la vérité. Bonne santé papa. Santé par la grâce, net tout le monde a rendu dans le 5 sur 5. Voilà 5 sur 5. L'autre sur ma bébé Gelo Boussole il paraît Kima, Gelo Boussole à Longwa, Gelo Boussole, Gelo Boussole, to meko sur ma bébé sans polémique hein, parce que tout le monde a la casquette à problème et tout sur la caméra, on a battu balinga rayo, faut pas comprendre artiste na bango tikala pourquoi, faut pas comprendre Gelo Boussole maintenant. A ça ni na poto ba projet Gelo Boussole ezani to meka vraiment faut faut mais biso ça vraiment clair na biso. Bon, Gelo Boussole ana mikili. Na sara émission na confrère na yo, na lobaka ki na tikali pour na santé nanga. Et puis na tikala pour na ba raison mosusu. C'est important te koleka na TV koloba. Au delà na loba ke yebi entre ngai na vie. Et puis voilà donc Nazali. On s'appelle Tout en banana. tant qu'artiste. Tout banana makambo na yo tant qu'artiste, tout banana makambo promotion na yo parce que l'autre est mieux pour tout ça la promotion. Il y a vingt Non, dollars. non pour la polémique. Mais pourquoi 20 $? Ouais, 20 $ c'est inspiration nanga. 20 $, 20 20 $. dollars. 20 $ yo le bébé hein. Eh, le bébé parce que naza charge à mboka mingi. Omoni un artiste déjà il faut qu'on m'appelle na dimension moko boye. Tant ba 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 tindika yo be ba pesi yo makambo. Soko passer message, message il faut ça capter. Eh, mais bat ba bat bazana toujours pour na changer sens, il y a ndenge muto azo raisonner quoi. Donc bat ba ko raisonner na place à mboka. Mais si problème yango. Ba ko raisonner na 20 $, 20 $ wana. 20 $. 20 $ wana yedeti. Positif, oyoka kuna balobi moto, alobi faya nyonso, ezalaki problème te. Nga ntango na 20 $, esalisi 20 $ wana ezalaki salaire na yo? 20 $ ezalaki nini? 20 $ yango, pourquoi kaka 20 $? Et pourtant ozala mpe na encadrement bien, baga po ete aussi bazalaka no bakopesa mpe titre mosusu, yo olingi kaka 20 $. Et puis en dollar, ozala poto oyo tiaka euro, 20 €. Ah, yo inspiration. Nde bakosaka poto mise bavida lokuta. Yo vide te. Yo ozomona te. Yo ozaka boussole. Mais 20 $, omoni teke pembe wana ezosala. Osala sikoyo ndeni mpo totikala kaka na yo, tobanda déjà wana, totikala kaka na boussole oyo toyebelaki, ozala kaka na succès na afet nde wana poto. Voilà, osala musique ya bien. Déjà naa na bapréparation na ngai, nalobaki un artiste, il faut toujours travailler mpo naya na bacri te, naya na bacri, nauta nango, ngai naya na bacri, nauta nango, nabwakaka moko. Eza pope combien? Te, oyo nayaka nango na poto awa, onasala nango makambo mpo Bercy ezwaka te, Bercy ezwaka te. Nde na ngai nakende, onasukaka na Bercy na lo téléphone, temps prêtre obelela asala pi alo téléphone, nasukaka awa. Mais nayaka na baplan, naomi mboka e oyo suka makambo, bana ya Paris e bakomi ndenge kokoma, nakomi Paris oyo oyo suka bisengo, baserisetio bana babimi boussole anotono tekero oyoka wana. Soki nake libanda mingi, makambo eyaki, mais retard eza te, 20 $ ezoya. 20 $ ezoya, eza combien de titres? Eza kaka moko wana? Eza deux titres, chanson na générique. No ayembi yo moko? Nga moko nayembi, nga moko nabwaki, nga moko nabeti bambonda, babiloko mosusu tokabela ve nanga Jimi. Mbonda kuna otomona dernièrement, otobeta mbonda makasi. Vidéo ya mbonda circulé déjà na baréseaux sociaux, donc nzoto eza na badonnées mpe, donc esengaki kaka soko nga mona exploitant. So 20 $, obike tellement osali publicité na makasi, mais tozozela ngo ndeti trop, eumeli trop. Oui, il faut umela trop. Mikeniema, omoni nga na osala makambo pas comme les autres, naza pressé na motu te. Omoni type moko boye ayaka, asangiselaka biso lar, atieli biso lar, tosangana so te. Namonaki eza idée ya mabe te, mpo na nao lar ezalaki, mais na ndenge nga nao réfléchir na bamakambo na nga, namonaki yango vraiment eza bon sens te. Ozwa mbongo ya bato, après lobi osali makambo na ndenge mosusu quoi. Donc yango namonaki te, vomi baya bozwa bino boévolue, nga natika no, nameka no kotala no Nzambe aolakisanga, mpo musique oyo tosalaka, faut oza inspiré na Nzambe ya mpo nga na moto ya barecommandation euti na lola, eutaki mpo napesi makambo. Voilà, mais lelo tozela 20 $, topesa bachance ebele ke esimba, ezala single oyo ekomaintenir yo kaka toujours na place no toyebeli ya succès, ekosala biso suka na plaisir. Mais na 20 $, nouveauté nini oye nango pa biso toyeba ye te? En tout cas, eza surprise mingi nyema. Déjà nouveauté, déjà komona nga nazoyemba, nayembi sikoyo ndenge nini, nayembi ndenge nini, boke kobima, bato bakoyoka mingi, bato bakomonake na travaille na king ya pamba te. 20 wana prêtre alobaki, mpo prêtre ye mpe nasala na 80 ya solo, 20 wana mpona 20 wana nga na na kati na 20 wana na na balo telefone na ba kaska rabati se misisiri matotorobotu gbangban fali o yoyebi na na bazenga luketu na na babiloko, donc naza na bamakambo ebele na 20 nga nazali, mais bato mosusu nde bati. Mais na tokende na baproduction ebele, nga na balion obeta, obinisa bato Paris mpe ya baproduction eza esu te, baoluka osu te, ou bien yo moko freine, ozala na 20 $ bino? Te, nga moko motu na freine vraiment baproduction tout, à part moto namonaki eyaki mpena na ndenge nga nalingaka na ndenge nga mpe na ndenge nanga quand même na moto. Donc naza na bandenge nanga nalingaka. Apesi master nanga mbote, Tony Ampozo, ye vraiment eyaki, asololi nanga nde tolingaka, namonaki ya valable, et puis toprestaki na ye na soirée moko na Noisy-le-Sec, elekai bien, et puis voilà. Mais mingi mingi eza nano naza focalisé vraiment na single nanga, il faut ebima, il faut ebima année oyo kaka, et puis Année oyo kaka tofete nango? Tofete nango, toza wana, musique comme jamais. Musique bane babeteli yo? Golé Solo a participé, Billy Senté, Masalangai, Max Baz, Dustin Machid, et voilà quoi. Donc, bah, Master, misusu mpe baye baintervenir na ndenge ya idée, mais Na ndenge ya makambo mpenza, donc natelemi na bango wana, nga mona animation ka nde ba Kevin Pululu balingaka, ba Christian Mukiza, ba Rossi Kapesa RS, ba Kevin Pululu, ba Valentino Modiplo, donc ba Hortense Mpia, moto. Ah, sœur na biso Hortense Mpia, topesi ye mbote, grande sœur. Monike Miki mona. Befa te, sœur na biso Hortense Mpia, topesi ye mbote. Tolia, tomela, tosepela, esala bien. Gelro biso blanc pate lelo, basouvenir oza na bafrère na yo oyo bozali na bango na F Victime, est ce que bozobengana na vie na yo mpe vie na biso Fally Ipupa, relation ezongi nango? Parce que après otikala, après mpe il faut famille etikalaka famille, après bonjour, bonsoir. Famille eza toujours famille, ça bouge pas. Donc je pense que vie azalaka na mwa makambo ebele asalaka oyo eza important, azwaka bamessage ya mabe te mpona biso quoi. Ayebi ke petit, il se comporte bien, il fait sa vie aujourd'hui. Parent kando olobaki. Parent français. Merci. Félicitations. Que soit loué. Ozomona makambo okende pepele lobi. Sonde. Apeke omi soki na badimension mocalculeke ndeni clip, fo na Washington, fo na New York, fo Los Angeles, fo Kisasa, bayaya lomoto, donc nayebi babiloko wana. Mo mpe fo ozonga F Victime, ozonga na yo mpe beki, c'est bon, parent français. F Victime, bon, yango mpe bien yango mpo eza orchestre te, wana ezaka groupe d'accompagnement. Donc wana eza groupe d'accompagnement, eza artiste abenga baartiste mpo eza idéologie, eza nango orchestre, mais eza siko idéologie oyo aya nango osentir ke mpo biso tobetabeta libanda, tosalasala makambo ebele. Donc kuna eza groupe d'accompagnement. Aigle aza toujours aigle, mpo ni tete ye lelo oyo ero na babongolo, bavictoire, bakasi bakili mboto na kati ya bapana Valère et puis Mais question na ngai atuni na bamaster, non, parce que tozotala Jino, tozotala Jino, tosala video moko, il paraît ke azala na bavideo na bino moko boye, nayebi te soki bavideo aza ya ndeni. Bo wana eza maloba na ye, grand prêtre Jino Liaki, topesi mbote. Abana bavideo na bino agarda, donc oyo omeka kaka abimisi bavideo, namoni même na Kabuya, nayebi te. Tracy Mbelenga, so okoinserle biso video ya Kabuya vite fait, na Kabuya fâché, apete bacable, ondire arépondre na video atie na baréseaux sociaux, ezocircule. Nayebi te, boza na barelation bien, baproblème ezocontinue kaka malgré otikama na miki? Bon, omoni ngai déjà na père de famille, na bando ovandaka te mpo nazwaka tout moment bamessage ya Jino Serge asalaki boye, azongaki, ekendaki, non. Donc il faut arrêter, il faut arrêter. Naoloba ne lelo, donc napesi ye mise en garde, faut éviter babiloko ya ndenge wana. Omoni biso na famille na biso toyokola respect mike. Je pense que omona makambo to eleka ndenge ekenda nde batraita, mais toza toujours na ordre, toujours à droit chemin, parce que toviva bongo au moins ke so naboyi likambo wana, naboyi. Donc Jino, il faut arrêter. Aa na misopo moko te akobimisa, aa na eloko te. Au contraire, nga so nasala yango eza mpo ovanda ata un mois na ndambu te na ye victime wana, aovanda te, aokite. Yo osala nini? Yaza confiance ya mokonzi, yaza confiance ya Fally. Confiance ya presse, confiance ya presse wana tondimi. Bokombata ye mpe trop, omoni bino bolonga, botika na bino ye, bokombata ye trop. Sikoyo nini oyo oloba oyo Fally oyoka lelo? Nga na likambo atinda message te pa presse. Presse aza master na nga te, aza noki naoloba na ye. Jino, naos'adresse na ye, bamakambo aoloba eza bien te. Musique eza comédie te, ozo comprendre? Lelo so babimisi ba Olivier Timanga avant loba ana baœuvre oyo aoloba ke na beta boye ya lokwanga busol, so babimisi nga lelo, ata bato baoloba nyonso, baotraite nga na bafaçon tout, mpo lelo naza na mikili, mikili ya fin du monde te. Bacomprendre ke te ya asali quelque chose, mais ye so batelemisi ata bawarrior, batelemisi Jino nga na 21e cercle, oyebi te, alo telefone bani. Abeta banzembo na balbum. Tokos 2, Tokos 1, French Kiss, o nini, basweet life, babiloko baoriginal lelo toyeba école. Yabeta te. Asala nini? Yo olandi ye même pas na video moko na studio ezocircule wana ke prese aopesa kabu ya nuance, ye azotya makelele. Prese abi ke tika nano, ozodéranger. Il est là pour déranger les jeunes, il est là pour embrouiller les choses, c'est pas bien. Babiloko ya ndenge wana, tout moment oloba obeta, osala musique ya maboke te. Yo fo oloba nde na beta partition boye, eloko nga ntango nayaka nalobi ngai nde mokolo alo telefone par rapport ke King azwa titre atya nga moto na ye na cri, cri phare ya masolo. Yo kolinga te ke oluka ochange yango mpo oyo ozonga Kine, mpo ntango ngai na koloba, mpo omoni soki abandeli babiloko ya ndenge wana, ntango nakoya ngai nakoya na bapreuve. Bapreuve nini? Yo toloba bapreuve, ye aloba na bapreuve, yo mpe. Eza te mpo bapekisanga, eza ke na concentré na makambo fo nasala, ozo comprendre noko. Ozomona lelo bamaster lokwa bashushu miyake napesi mbote na ntango to asali ya lelo wana kin sensibiliser baye azotravaille azobeta esala bien napesi ye bambote enoke yo ozosala musique loko ozongo baje. Donc nde na avertir ye, abandela biso bapropos azotenir te na TV ke yo akosala bo osala boye. Ana eloko akosala te, parce que ngai nalobaka te. Nga so nalobi, naloba eko nga naza koteni. Oh. Ouais, c'est bon, c'est bon. Miki, ozo comprendre? Donc ngai nde naa boye, so naoleka TV te, eza te mpo bapekisanga, eza ke naconcentre na makambo ifo nasala. Ozo comprendre noko? Ozomona lelo bamaster lokwa bashushu miyake, napesi ye mbote na ntango to asali ya lelo wana kin basensibiliser baye azotravaille azobeta esala bien, napesi ye bambote. Yo ozosala musique loko ozwango baje. Donc nde na avertir ye, abandela biso bapropos azotenir te na TV ke yo akosala bo osala boye. Non, ana eloko akosala te, parce que ngai nalobaka te. Nga so nalobi, naloba ekocréele même baproblème. Kasi yango problème na ngai yango wana problème. Aza cause ya badege ebele na kati ya victime. Ah bon? Aza cause ya badege ebele, frère. Nga alobaka te, aza cause ebele, aza na bacause oyo lelo badépart esalama ya bandenge na bandenge, bamakambo ya ndenge na ndenge, baproblème oyo ebima même na émission na yo. Oyebi baart asala, frère, eza kaka ke mpo oluka ke bato baoluka victime ezala soki oloba obimisa yango tantôt, ata ye mo prêtre mpe elinga esala ye bien te. Ayebi, ayebi ntango naoloba neke ayebi faut se contrôler. Nga asaka baje te, ayebi nombre ya basuspension nga nazwa na victime. Nazwa au moins 7 suspension elanda na ba 3 mois, ba 5 mois, ba 4 mois. Ayebi le pourquoi. Donc ayaka te kaka comme osala bathéâtre, on dirait motu moko ayopesa bivisita nzembo na ye na bakombo ya bato ekenda ezongaki. En tout cas nga na osepela nango te. Donc apona bato nini akosala baje wana. Nga na eloko moko te yanga olakisa ana likambo moko te osala. Au contraire, nga nde so na bi nayela ye bien na dévoiler bamakambo oyo asala, oyo alobaka, ekocréer même baproblème. J'ai pas besoin. Avant ko tantôt moyeke naloba, nakozwa yango kaka natindi mbala moko, alobi te. Oyo batelefone bino na basecret. Nakosala yango te po ekoma po oyo oza da na poto, koma osala nga na Kisasa, ozomona. Non, c'est la famille, faut boluka bobongisa. Faut nde arrêter na tie. Donc na mise en cas, atala baolivier Timanga lelo neti so tolobi neti na 100 nde prise alobaki asaka 80. So tobi totala na 80 prise, na 20 etikala. Ngai na 20 wana nazali na na baalo telefone, na na bakaske arabati, na na bazenga luketu, na na badanse napesa ye. Asala nini na 20 wana? Asala rien, asala eloko te. Donc aye eloko te, asala eloko te. Aza wana tantôt atia singa, azwa bafle, atelemisa tu na baconcert oyo tobeta. Concert nini oyo asima lelo Kongo etalaka? Donc il faut arrêter babêtise ya moko boye na ndenge ya respect. Mais lelo ntango otali na TV, omoni ndeko no Equaliser, omoni na nani na Kanza, baolobaki bando oganye 15 $. Époque wana ozala na orchestre? Oui, j'étais là, frère. Mpo wana ozwa 15 $. Mais yaya, kozwa 15 $, il faut tala mpe ke ezalaki na époque nini. Lelo tokomi na dimension nini? Lelo mpe Fally yango akoma ndenge nini? Batalaka mpe baplace bauta, obetaka na banani, basalelaka o nini. Mwa reconnaissance wana ezalaka mwa ndambo. Tozali lelo. Est-ce que c'est important que salaire na yo mo bondo ozwa dépassé oyo oloba na TV? Je Otake musicien. eza banzembo ya sikoyo bango basali na batanto bango basala awa. Omona po bilamba toomona ezochange, alati elamba sika ye émission asali boye. Nayebi te so eza bavocal ou bien eza banzembo oyo bango basala depuis ekweza. Nasala combien des ans moi nani nani sur 3 ans, sur combien bo babiso bato osali ba 14 ans, seke to babibliothèque, frère. Nga na opense kutuke nabeta eloko moko boye, bato bayoka lobi na ya na kini. Tokendaka babraza mpo makambo efonga mabongo mwa Braza, Gabon, Cameroun, nini, Angola lobi mpe inchallah. Nada na bavision ya ndenge wana ntina ndo calcule bango baza na kolela ti lelo. Na Equaliser? Mais bango baza ti lelo na kolela bango. Oh, Equaliser vivre, aza bien, aza bien na mikili. Artistiquement. Aolata bien bien, aza bien. Ah, artistiquement. Mais kiba po eloko oyo ozoloba, kiba mpe ya okanga awa. Ye mpe bamisa mikili ke sort na wana wana, ye mpe koma misa mikili. Ekango te. Misa mikili, me nga naza nanwa ozomona te ke nga sikoyo mpe nazwa sikoyo succès moko international. Nga azwa succès local te. Nga alo telefone, badavido babina yango. Tala sikoyo dimanche, badavido bavandi, batufan baobina alo telefone. Omona place nga naza, ngai Aigle esi déjà apesanga osango kutu ezwi pa ministère moko tasala yango mpo ngai ekwaliser ta ye alobaki ngai na ministère recommandation, or ke ye moko soki otali na baelema oyo asali na confrère na Adoyiwa, alobaki moto amema ye Patrik Ngubi. Siko Patrik Ngubi moto amema yo, nga orchestre na biso ya ndako, siko nani aza recommandé mpo Patrik Ngubi amaster prise, yo ndo ministère recommandation. Ngai azalaki nde lokwa créateur na bango, ngai na osala baplan, bango baozwa. Ah bon, neti plan opesa? Biloko eza ebele. Neti nini? Ata mibale. Biloko ebele. Neti opesa equaliser abwaka? Talaka baémission, awangana te, andimaka na ye, mais eloko ekamisanga ntango abenganga ministère recommandation na orchestre ya ya na nga, oke lelo na loko décide tant que parent français boye so na bi moto afiotola te. Ozonga? Te, nalobi soki nalobi. Oyo ozonga sous terre. Nani? Victime. Victime eza orchestre te, eza groupe d'accompagnement. Mais okozonga sous te. Wana selon yo. Ah bon? Wana selon yo, vie na ngai papa, so musique esali te, makili osala deux fois te, kotana bato babosa. So makili epesali te, famille ekosala. Makila, ça veut dire famille. Famille. Koko moko asimba. C'est olobi oncle. Eloko eza important, ozala bien, ya important vraiment. Ntango tosola bapetala bango to ya Gelo, yoka prêtre da abenganga Boussole, abenganga Gelo, mais na disque ayebi wana tosala makambo, fo obele Boussole mpo aza indicateur. Totika animation na défaut. Est ce que eza mpe ya solo na ti lokolo bonda osala na ye ke makambo ezobima kaka, toyoka mpo bacollègue na bino mwa précision? Yango bango na biso wana eza banzembo na bango sika nde baza na bazoluka banzembo mosusu, baoloba nini mpo balobaki mama mbongo, balobi basali so nzembo ya sika na ti toyebi titre wana ekoya toka nani, toyebi te. Omona oteke na batemps tu bango basali makambo, bango baoréfléchir yango. Ole basala musique, ole babeta baconcert. Na masa nanga akomi moto ya courant. Nani? Nani, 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 Kanza. Kanza. Alobi akomi moto ya courant, tiki musique. Ndenge osaka yo te. Mais kayu nanga eza ndule, mais ndenge sikoyo ya système oyo eza poto wana, tokobombaka te, fo to avou yango papa na ye mboka oyo namoni makambo mosusu yango balobaka mboka eza Messi kutu aye, Messi aye, aye Paris. Tika frère, tika aza. Donc kayu principal no eza musique, deuxième kayu nde okobeta vite fait? Musique yango moni baéqualiser basunga presse te, bango tuna bato baolelalela na basunga presse te na Kini. Yango yana oyo biso na balaka wana mike elongola biso no edépend biso no bamafuta, il faut ozala propre po yebi ke voyage te. Na voyage ko te. Olata bien deka. Naye na Dekar, natonga palais na Limete, na palais na Limete na 14e rue, na balaka wana mike mike, sans compter give me, pesanga mwa matolo nde toloba, ozomona esunganga quand même. Siko na yo. Bango basunga presse te na nde? Kolela wana eza lisusu ke bosungi mutu te, ti bamemi bino poto, babeta baorchestre, bayala na bango, basala bamakambo na bango. Toza famille, toloba te mpo tochoquer, toloba histoire mpo lelo dévoiler histoire ke bandaki kosala boye, tobeta mpe histoire outaka bato mpe bakendaka mpe poto, memaki yo tanto mpo mona ata Côte d'Ivoire te, ata na Angola place okendaki te, place moko bokenda nanu te neti Nigeria okenda te, mais grâce à motu moko boye atambusi yo, apesi yo connexion ata ya mingi te, yo mona motu nini déjà leader apesi ye succès na ye lokola ye na musique ya Congo. Nga oyo babimisi nga alo telefone, taka Aigle azwi cri na yo, atiango titre phare ya générique, mpo osala yango epa motu te, asala yango epa na nga, mpo esenga bongo, ekomama bongo mweke bakenda bandako banganga na bango nde bakendaka kosala makambo na bango na nkombo ya viembe, moto akokoma Marcosis baya te. Arrive mpe. Arrive bo ntango Kabuya alobaki abela maboma boyeboye, ezalaka mpona bakwati. Donc abaki bakangi mpe Aigle. Ntango bato baosala batémoignage ya ndenge wana, eza bablague te, makambo mosusu tomona yango kaka na koseka te. Ntango moto azozwa ntango oloba nazalaki boye, basala basystème, mais Nzambe azalaka juste, omoni te kota suka. Kabuya na nord. Te, Nzambe ajuste kota suka, aya na ye mikili, amemaki na prière, mais ayaki mpe na ndenge maladi. Botala première video ndenge ayaka, so otali awa na awa, osanti mwa bapota mwa, ozomona fo tozalaka mwa reconnaissant. Eza teke naoloba boye oswati mpo so basalanga nini te, naolobaka na logique ya vie, ata na miso ya Nzambe, mpo tolinga mpe makambo échange te, eosunga mpe biso plus tard. Voilà. Ça sert à rien, frère. Merci Guélo Boussol na passage na yo na Kin Connexion Paris. Remercie bato. Rendez-vous na bafle mpona 20 $. En tout cas, kando olobi wana, na remercier bato tout. Wilton Id Kalu, habilleur de luxe, napesi ye mbote. Nabosani te Ben Ngombo, Japon. Toujours. Ebele. Ben wana Ngombo. Ya kati ville pambani, pôle emploi. Nabosani te Patrick Yamayama, ve nanga wadon, Fumu Blaise, Fumu le Mazarin. Donc bienvenue Makoso, bato tu balingaka Gelor Boussol, Kasavu, mabele maame, Chinois de Paris, équipe de France, équipe de Lyon. Nabosani te baléopard de la sape. Bobor wana ekobima na kini, ekozala mbeyambeya, bato bakoyoka te. Bakoyambanga lokola yawe, okomona makambo na njili. Okomona, okomona mnake Black Panther ate Aigle apesaki makambo na ndenge ya solo. Mpe na receva na Simba, donc ça makambo. C'est bon. Je suis pas encore le meilleur, mais le prochain sur la liste. Merci. Tozela 20 $, nouvelle single ya Gelor Boussole, Black Panther. Restez connecté, branché. Mais bazwanga na chaîne na yo moko bien? Oui, bazwanga na chaîne na ngai. Et puis babino boza deya bapartenaire. Si, en si. même temps bozosala boye, ya deya bozopesa biso force, puis message ezala capté. Tome kosolola etanke baprofessionnel, tosala wana ndenge moko ezala ya bien quoi. Bato mpe baza na mposa kocontacte nga, donc na baréseaux sociaux na ngai, na Instagram na nga baobeta kaka Boussole Gelor, et puis na Snap na ngai eza Boussole Gelor 612, na Facebook eza Boussole Gelor. Donc nazaka na bagelor Boussole, Boussole Gelor 612 wana, bozwi nga mbala moko, topatie. Et puis voilà quoi. Donc merci à trop na bato tu baotira attention na nga. Donc Tracy Mbelenga Pro, T10, namoni Monsieur le Noir. Raphaël Ngunda. Nayebisa yo. Defate. Merci, merci pour notre biso. Merci, à la prochaine occasion. Mais toluka studio oya otie biso na programme po toyolanda na studio. En tout cas osanga mama na plaisir po Toyoka vacuum. Oyoka vacuum ya dimension, makambo eza Eza wana. bien. Bana Kini bayebake moko abotami na kati ya royaume. C'est bon, merci. Balobaki trop, mais balobaki bien te quoi. Black Panther. Eh, ça, On est ensemble. Toujours. Toujours. 5, 6, 5. 5 6 5.